Tungule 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 yo Paulin Tshilulu kolanda bango te. C'est-à-dire orchestre ekotisa yango tobeti ba concert, tobeti meme ba concert ya union sacrée. Soki na biso mbongo bapesa ngai, c'est regrettable. Soki biso tosalaka vie mabe, Nzambe alimbisa biso. Soki tolelaka ba droit na biso, mabele eganga un jour. Tala nga mokosu na oya na bombu na lupango topanzani biso nyonso. Biso toza ve na nga monstre. Nga biso toloba et puis oyoki ka baloba wa voice. Mais bato baza na oyo oza na bango wana ko baba hypocrite. Comment nga tata mokolo boye nakoya boye bu nasala mosala moko boye bu outa outa voyage bozongi ma boye eh ese mbongo mwana kela so mwasi na nga. 100 dollars. Non ko 100 dollars. Hein? No sakana, bo sakana. Approuver musicien moko aza na bon naza boye musicien moko aleki nga. Nde batikali wana na aleki nga. Vie na makambo tu nani? Chance napesi asala mama Michael Jackson asala. Ezalaka boye 14 heures babwaki, 16 heures babwaki. Oyebi ke to makambo wana ebimi, tala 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 haine oyo vi aza nango na bana na ye, ake mbala moko na studio likambo ya kosolola na petit na yo, oke olongoli mba moko cri sali tumama ye tumama ye amuragera beta miziki tumama ye abi te tya nde kombo nanga place wana angelu na mapapu mpo alingi mwa lokumu angelu na mapapu sumama ye yo mona concert nini na stade de martyr ebetama sans poche ezala pembeni. Tungule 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 yo Paulin Tshilulu kolanda bango te kasi mpo oyoka biloko wana kuna mbongo te kotia kotia bango maka bana na bino ko bomekaka ko koloba te mpo tozala na bino kaka na njili awa ntango yo osenga biere ozwi mbata nde ocomprendre. Je sais Tshipoyi, oui ou non, osali trop mpona Cultura Pays, mais bafuti yo na monnaie de singe. Oui. Oui ou non que stade ya de martyr ya Félix Wazekwa ekosimba te. Simba te parce que déjà na boye okoki tozala bomoko mais tozala ya kokabwana. Non. Okozala ezime mais soki mosala ba mapa futi ma trop hein. Oza boulangerie. Le 12 août bana Tshangu rendez-vous. Kala mingi tozomona ba banderole ezomata biso tout na terrain municipal. Yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc boko sentir bilengi nango, boko découvrir masolo ebele, boko mona makambo ebele, donc esepelisa bino, elongola bino mwa ba soucis ba nini. Donc site na bino yango oyo. Boyoki yango hein. Madame, Messieurs, naza na plaisir lelo ya koyambela bino un grand animateur, un grand musicien. Il ne fait plus partie ya Cultura Pays. J'ai le plaisir de recevoir pour vous, mesdames et messieurs, Gesac Tshipoyi mille mille. Bonjour. Ah, bonjour grand prêtre. Boni. Ouais bien. Nyamuragira. Nyamuragira, yo mo prononciation kitoko. Kitoko hein? Nyamu. Alors, d'abord parcours musical mes amis nene. Obanda kaka na Cultura, c'était comme un peu bref hein. Nga na bandi mwana moke na orchestre quartier, nous awa toza na Njilia. Lelo tozosala vraiment réunion na ba artistes oyo tozo recruter. Non, on en parle là, ne vous en faites pas. On va y arriver. Njili, nabeti orchestre, nabeti trop na Masina, nabeti na Njili. Donc na Tshangu nabeti beti musique na ye mwana moke na ye danseur. Na ye danseur wana ba président na biso ba Gianni. Na ye président, wana ye chanteur mosusu ba danseur na ye ba nini. Tobeti beti ba Njili, ti nake mpe na Boom Disaster orchestre ba pauvre Likinga, ba Joe Poster. Basalaki mwa na bundi bundi na ye mpe Super Manda chante kumu apesi ye mbote esika azali. Après na oyo bakimi ye na poto ya ba musicien. C'est vrai? Nga nazwi news wana te, mais to vérifie. Après wana nde masa na ngai pa moke azalaka lelo na Canada nde amema nga pa monstre. Nakutaka mpe monstre te, nakutaka monstre na monstre azali na Paris. Mpona asesero test na koyaka wana ba Jos ba Cheribe nasali test nakoti mpe orchestre ti vi aye pa ya kuti ngai. Ok, là okoti orchestre. Quel était le premier cri oyo epesa ogo obeta et le confinement mpe Cultura Pays? Ale bino bato botikali na ndako lelo borate bilenge. Je ne savais pas maladi ya mbula oyo kwakara agware. Wa bo cri wana za. Ah, cri ya liboso wana yo nani? Te, wana kutu yo nani te. Wana kutu avant ma makambo ebanda. Ba yo ta tosali signature nde na ye soki nazoseka boye mpo na yo ya ya sourire sourire mama sourire merani timambote. Après wana ba malema monnaie continuera. Très bien. Mais vous avez passé un bon moment, tout le monde en actualité maintenant, on passait un bon moment dans la vie. Combien de temps on passait ensemble dans Cultura Pays? Nga nakoti orchestre wana ba 17 ans demi, ba 17 ans vraiment nayi non mineur. Na travaillé, na travaillé, na travaillé, na vu temps ebele. Donc vie nakobeta na ata ba 25 ans. Très bien. Mais qu'est-ce qui se passe? On nous apprend que na toile, ça fait la polémique, hein, balobi Gesac babengani ye na Cultura Pays parce que aza improductif. Ouais, wana maloba moto, mais maloba Nzambe te. Na public, public bayebi oyo nga naza. Qu'est-ce qui s'est passé exactement? Non, elekaki kaka ke bon, tozali na bagroupe, tozalaka na groupe na biso, tozolaka bainformation. Soki concert eyali, bakobwaka message na groupe, tout le monde a comprendre ke toza na programme boye, toza na programme boye, nde tosololaka. Bon, ezalaki na bato, on peut pas citer les noms ici, oyo ke bazwaka le biso baimage ya bato ya orchestre mosusu, babwaki na kati. Botala, botala, moni taku basombeli bamusicien, badanseuse ya Héritier, bacar. Botala Mark X, bajuke, botala kutu boye, botala boye. Donc oyo tokoleka kota bina file, bamusicien bazo, tout le monde, parce que groupe wana ezali tout le monde sans exception aza kati ya groupe. Aza na kati ya groupe, apaka présent azalaka. Tozalaka na deux groupe, moko ya ye moko na moko ya biso bamusicien. Donc chambre ya papa eyali, chambre ya bana mpe eyali. Bon, siko oyo wana biso bana tosala mwa bayimoko na biso, kozwa mpe photo moko boye, obwaki na kati, mo événement moko elekaki, obwaki na kati. Ale frère wana Gabana, ye ayaki ntango azongi na orchestre, alingi sikoyo abima mwana malamu, azwi bavoice wana oyo biso tosololaka, mpo yana oloba te. Azomona kaka. Azomona kaka, azwi yango, apesi yango petit frère na ye. Petit frère na ye atindeli yango prise. Ale ntango prise ayoki sikoyo tozoselama te, ya mabe mpe ezali nango wana te. Nini sikoyo bongo ndenge ekóma te s'enflamme boye, soki ya mabe ezalaki? Kasi te, omoni neti vie na biso alingaka vérité te, mais ye alobaka alinga vérité, alinga vérité te, ye alinga vérité te, alinga maloba oyo, surtout soki ayebi ke makambo wana osala yango oyo ke eza po eza normal. Ya prouve biso peut-être le contraire ke te, nde eza boye. Badanseuse nanga nasali bango boye, badanseuse wana to avandaka pa na bango, moto aza na ndako aza te. Danseuse nini? Oki baza na bafutelaka. Futelaka wapi? Balelaka pa na nga ti bapeti wana, balelaka pa na nga. Nga nayakaka, oui, presque bamusicien wana baza na baresponsable te, mais nous, nous, nous sommes les responsables. Quand tu veux travailler boye, alors fou tozalama bien, tozala bien, totravailler ezalaka na banorme. Comment nga nakozala boye? Nayeti tobeti concert, tobeta beti concert fin du mois boye, fin du mois boye, moto afuta madame ayo so, mais fin du mois yango ozwi na te eloko te. Pendant kosalaka na tout un mois. Tout un mois babiloko bamonaki. Mais comment nga nasengi vie à trois reprises, tielanga salaire na nga, tielanga salaire na nga, vie akenda na kaka boye? Comment nga nakotravaille kaka dans les kombongo na ye boye, ozomona salaire eza te? Bien, bamusicien tout kuna ezalaka bobeti concert yango te, makambo yaya. Nozelanga, so bobeti concert, olobi bien te. Te, nakoloba nyonso oyo te, nyonso tu yaya si alobi ti. Te, nga nayebi no yaya te, nakoyamba yaya pe. Eza yango te, to toyebaka yango te, bocomprendre biso. Eza te tobanda expliquer bato nyonso, bato. Mais président asombeli wa motuka. Obi. Asombeli wa motuka. Na nini? Yo moko oyeba, asombeli motuka. Mokolo ototuni éclipse. Nasalika interview, alobelaka na interview. Alors abakiselanga nde mbongo, asombelanga te. Ye na atiki osombela motuka te na vie. Kovi alobi. Imagine toi, makambo tonga nasala na mokili, atika osombela motuka te, abakiselanga nde mbongo. Et puis kaka lelo bon, oyo nyonso nga atambola na nini, asombelanga, eza barelation na ngai na mayele na ngai ya bomoto, nayebaka kobomba. So nasali boye, nasali boye, basalelanga na eloko wana na petio, ndenge azongi cadeau na osala jeep moko ya monene. Car wana eza car ya petite sœur na nga, donc ya beau frère, asombaki yango mpo atambola. Mais ntango bazwi makambo na bango ya mosala, elingi bakeye, bakende États-Unis, bakeye vanda. Bon, bof, car yango oyo yo fo tika na tokotekela moto mosusu te, luka mwa mbongo mo boye. Na na mbongo na mbongo napesa yango présent prese na na car moko boye. Bof azolinga te kango, mais obakiselanga kaka na mwa lara na nga wana kaka sika sans plaque, vraiment Mégane, car sika sans plaque. Deux portières. Décapotable, ekatanaka, ozo comprendre? Nde na ya nango nga moko ti kuna, esala pas décapo, ekatani banini, nde esalama bongo. Omoni akosala yango, donc asali yango. Mais nyonso mpe mosu ekozala ye mo ndenge alobaka, bafuteli minerva, me balingi tozwa. Ozo comprendre? Bafutela minerval. Balingi tozwa na nciki. Papa ye moko afutela minerval. Oui, baza ebele, bapapa bongo bazali. Neti batika afutela minerval, balingi ozwa te. Soki alingi nga nazwa kosala, soki nga azali petit na ye, ntango makambo ekwei, fala abenga nga, abenga petit na nga, nayoki boye, nayoki boye, nayoki boye, nayoki boye, mais tozala nota stade eleka bo te, bande tokosola likambo ya grave eza naki ye moto akomisa. Bon, c'est que lorsqu'il a appris que bino batindeli ba voice wana, quelle était sa réaction? Bino boyebi ndenge baza babengani bino à travers bureau. Moko message me ye atindi mpe Eclipse, Eclipse abwakeli nga banini, Gesac Tshipoyi, nalongoli ye na orchestre mpo naza na chance na ye te. Eswanga, eswanga na madame na ngai, na bapeti na ngai, Barno de Tshipoyi. Ah, ntango abwakaki ntaba nde azalaka na chance na nga, ntango asaka boye na ye na chance na ye wana. Sikoyo nde lelo na chance po toréclame te, tokende bapai te, tozonga epai bakosala na bavie ya bato. Eza bavie ya bato, eza bavie ya bato. Comment moto asala aleki misa kitira? Mais oui, moto Amazon atekaka na susu na bras Congo bien nini, yebi ke bafutaka ye na fin du mois. Mais misa kitira eza salaire nini azwaka na kati ya kitira? Bazwaka eloko te, ezalaka nanu te kuna. Eza kaka ke bobeti pesa kuna, ezaka transport. Toki 10 000. Kuna eza wana yaya, moto bokosoka na yaya. Ozomona, il faut pas oblaquer na bavie ya bato wana, bavie na biso tozosala. Après la vie, c'est la mort. Après la vie, c'est la mort. Bato mona soki eloko bazoba banini, ah, boye na boye na boye, ntango baoya bakosi bino na verbe, amoni mwasi na mobali, so te toboyema baverbe wana. Ozo comprendre? Yango ecouvrir bamakambo moko boye. Tobeta no musique. Bon, soki tobi totala na Cultura Pays, tu ne gardes aucun bon souvenir? Naza nango te, naza nango te. Ozo comprendre? Soki na oke po tozalaki mission de service et puis nga na mission. Tu as mérité ça. Voilà, oye mosala ozwaka te te, ayeba mema na poto o Californie, ozwa mwana nkasi na bino ake ebwaka ndenge na bwakaka, tobeteli maboko, mais eza mosala, eza entreprise. Lorsque onde kobwaka, obwaka bayo nani, biloko tono obwaka ye, lui te disait quoi? Anda kobwaka bafleur? Yango ezaka maboko ta petit nango, eza danger, nazaka, nazalaka danger d'après danger. Nga ndimi te kozwaka eve nango ke omemi ye na matondolo, soka olinga aolinga yango te. C'est-à-dire orchestre ekotisa mo, tobeti baconcert, tobeti meme baconcert ya Union sacrée, so na biso mbongo bapesanga, c'est regrettable. Combien? Nakoloba te. Mais vérité rien que la vérité. Eza pasi, ya alobi trop, eza pasi, ça fait mal, ça fait mal. Soki biso tosalaka vie mabe, Nzambe alimbisa biso. Soki tolelaka badroit na biso, mabele eganga un jour. Na interview tosalaki, prese alobi que gloire à Dieu, Nzambe arévélé ye, bolingai bosala eloko moko avant stade. Eloko eza te wana, balukuta pampamba wana, wana balukuta pampamba wana. Konyokola bana bato eza mabe. Approuve so le contraire, mako so tooloba bongo, bato bati biso tooloba ti bongo, bato batikali bazani kuna, yebi bango. Donc Gabala batikali parce que Gabala babengana ye wana, charlatan, babengana ye wana, babengana ye, abima tentente, babengana ye. Ngai na musicien oyo saloba deya ke tala nga mokosuna oya na bombu na lupango, topanzaki biso nyonso, nayebi bato, naza na bato. Tala biso toza ve nanga monstre, biso tooloba oyoki ka baloba ba voice, bato baza na oyo oza na bango wana ko baba hypocrite. Et puis nalobeli yango na réunion na misu na bango, baza wana, nalobeli yango bango nyonso, boni baba hypocrite. Tosala réunion, tosala réunion, naloba, naloba makambo orchestre mobetelanga maboko. Vieux avanda boye, aotalanga, as'excusa vieux na makambo nyonso oyo asala, mais azochange kaka te. Baya kokosa te na mambo baverbe. Ozo comprendre? Oui, maloba, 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 et après tobeta miziki, vie ya bana bato nde tooloba. Koma nga tata mokolo boye, nakoya boye bu, nasala mosala moko boye bu, outa voyage, bozongi no boye, ese mbongo monaki elakisa mwasi na nga. 100 $. Non, po 100 $, no, osakana, bosakana, osakana. Yaya alobi momona nde ebele quand même. Kasi eza mare na ye te, ye Michael Jackson d'Afrique. Oh. Nabi yo, yo, yo moni, yo moni Seden, yo somona, yo soka Seden alela boye, aloba boye, c'est que eza pasi. Yo somona Jos Bien aloba, loba, loba boye, so moni Jos Bien aleki, alobi makambo, c'est que eza pasi. Bocomprendre biso ke eza na eloko moko boye. Approuve musicien moko oyo aza na bonde, naza boye, musicien nde moko aleki nga, nde batikali wana na aleki nga na vie na makambo tu nani? Fiston Luzubu. Ah, tika ko, tika mwana bato afana ekala, tika, tika mwana bato afana ekala. Tatika lisima pala calme bango ba regretter ndenge na longo et puis nde baza na kuna nde batikali boye omeka kutu koloba te kuna kutu nde bayesanoka bashe 5 kutu balibanda bongo bino baza donc nde baza na boye donc oh, baa na mode avion ndenge okomona oh. Parce que namoni ba grande tête balongwe, namoni Cedel Play alongwe, yo oyo faut bakisaka grand chanteur. Bon, bon, olobi yango. Voilà, il y a pas longtemps namonaki avant oyo basisema na bino babolongwa, obungi makasi mpona stade na bino. Obuni, okoti même conflit kasi oyebi te na bato ebele, bagolwa banene, tomonaki okota Fally trop. Sikoyo okopesa ngo kaka chance? Chance napesi, asala mama Michael Jackson asala ntango azoyemba, bato bakoya bakao. Chance napesi ye yango wana parce que il est Michael Jackson d'Afrique. Mais ndenge okomona bino oza te, eosimba ndenge okomona. Yo ozoyeba valeur na nga, mais misu bayeba valeur na nga te. Tozelaka mokolo ngo nde ekokaki yango. Ezalaka boye: 14 heures babwaki, 16 heures babwaki. Biso ntango olinga omona ntango bacédrik edikanga bato ntango meli bakoya, yo ozomona ata banderole koto oyo ozomata koto oyo, banderole eza te. Totamboli pene ya ntango wana. Banderole ekomata na fin du mois mpo tokobeta bana ntango tu bakokita boye, babeta, bayotala anniversaire ya animateur na bango monene oyo adefendaka bango mille mille. Yokati bareceveur baokewa. Mille mille wana eza kino tosala sikoyo. Mille mille. Obeta na stade. 150 oyebi ke to makambo wana ebimi. Tala, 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 tala haine oyo vi aza nango na bana na ye. Ake mbala moko na studio, likambo ya kosolola na petit na yo, oke longoli mba moko cri ta, oke boka petit moko ekutu aza ta na niveau. Mille osobaka yango déjà? Nabokaki yango, bake bacri na nga. Oh. Ocomprendre? Ah bon, totravaille, on a indice nike ikalongi, totravaille boye, papa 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 papa, allez, mille mille 150 nga asali tumama ye, tumama ye, amuragera beta miziki tumama ye abi te, tya nde kombo nanga place wana, Angelu na mapapu, mpo alingi mwa lokumu, Angelu na mapapu, sumama ye, sumama ye. Bon, ah, patron alobi nasali, natie kombo Angelu yango ni Angelu nde ye bayembeli yango. Ake alongoli mongongo na nga, azwi petit moko boye. Nga nayoki bon, nayoki deya TikTok so ebimi na audio. Nayoki yango lelo, naseki te. Eza na YouTube, so okoti audio, obeti TikTok, oyoka audio. Peut-être clip ekobima lelo bi alobi mpo asali makambo tu bonga biloko ya ndenge wana sikoyo. Droit d'auteur quand même eza œuvre de l'esprit, eza ya yo, ye tapesi ko cri na nga, cri na nga. Bosco. Eza cri na ngai, eza cri na nga, natya nde kombo na ye. Mais réclamation balongola. Yo zela te papa, makambo nyonso ebima mpe le 12. Alors le 12 concert, mais balobi bino mpe botie na ntango. Anniversaire na nga, yaya moto alobi bongo. Yaya alobi anniversaire na nga, faut tofêter yango kuna. Le 12 wana? Le 12. Pourquoi bokotia awona vie na bino? Yo mona concert nini na stade de Martyr ebetama sans poche ezala pembeni? Poche moko ezala pembeni, stade babeta yango te. Yo so yebaki nyonso babeta stade, yebaki so batiele Unica te, baotiele municipal na bongo. Musique ya lelo ezokende bongo. Ntango balobi ke loko babengani biso, baosangana na ntango toale anniversaire ya Nyambola kuna, batiele poche, poche moko. Même océan ezalaka bapoche yango pembeni. Pesa biso nanu profil ya le 12 na stade ministère, eza ndenge nini? Répertoire nini bokosalela? Répertoire, c'est dana banzembo toyemba, banzembo ave na biso bakala, banzembo ya kala, banzembo ya Manda Chante, banzembo sede. Naza wana, Jos Bien na asala album, yo oyebi, akoyemba banzembo na ye. Nga naza wana, nga modela so na bandi bagénérique oyo nga nasala. Donc obanga biloko banostalgie? Nyonso. Kasi eloko bato wana ozela na stade de Martyr yango wana. Malema. Ntango bamoniki eza nango te, baokei wapi? Eza normal, faut baya kote makambo wana oyo baza nango mposa. Kota makambo wana yango nambelisa tungule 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 yo pale tilulu, okolanda bango te. Kasi mpo oyoka biloko wana kuna. Balanda bango te. Bala ndeko te. Naosepela papa Jules, papa chéri mamba oloba vaut mieux que là-bas que là-bas, voilà. Vaut mieux que là-bas. Que là-bas. Yo pesa en connotation nini? Kasi papa chéri. Papa chéri te, te, nasepeli, nasepeli. Vaut mieux que municipal que Martyr. Municipal et puis Ntango, epi Ntango nde bayaka. Namonaki yango na concert ya Ferre, ndenge Ntango eya. Ntango balobi ke bana Ntango baza, oyokaki Ntango? Nayokaki. Ntango adangisaka mabele. Ntango ogangisa mabele. Merci bana ntango na soutien bosala. Lelo ezalaki rencontre mpo na biso bamusicien, ndenge ezalaka kaka, tosolola na bankale mpo tobanda osala babulo sikoyo. Ok, mais après le 12, qu'est-ce qui va se passer? Après le 12, mama, ozwi silikoti. Silikoti ya yo nyonso? Ya biso nyonso. Tozali nzembo na ngai Ingratitude, Junior Milimo akosala intervention. Mais toki Milimo dia bazokoto, parce que Tournesol alekaki na émission, alobi ke bino boza tonaka, boza eloko te, mais milimo ozonga, bango te bakozonga, ezali suspension kaka. Bazobenga ntango mpe chipo bakobenga ye okazi. Babengisa ye, ye asufra oyo basufraka te. Tozonga nde na njili awa, ye moto ana oloba wana, bolandeka te, va oloba po Mark Dile, yo mela miliki. Mark Dile, ya na palais na ngai, aya na palais na ngai, mwana na ngai Janisa atandele plateau ya basosisi, ayebi ndenge aviva amela. Mais comment? Oh, ngai nayebi ndako, ngai nayebi ndako nete, mais ngai yayebi ndako na nga, ngai ndako nde nakokesani. Asouffrir, kolanda ye te, asouffrir. Tozali na njili awa, ngai na moninga na te, ngai na animateur patron ayebi yango très bien. Bah oui, ye kutu moto akoloba te, yafaka ndenge ovanda wana, ya tonga bazwika combien de fois mpa na nga. Oh, soki olarge ezala mystique. Yo teli moto deya batuni deya prix ya téléphone, baotuni prix ya téléphone, baotuni prix ya téléphone. Yo téléphone bakosombela combien? Azobaki prese ata 100 dollar. Tala moto, ah, yabi mbongo te, kotia kotia bamaka bana bino ko bomekaka kokoloba te, po tozala bino kaka na njili awa. Ntango yo osenga biere, ozwi mbata nde ocomprendre. Très bien. Ana colère mabe. Voilà, merci beaucoup. Je crois bien nous sommes arrivés à la fin, mais tokomi na rubrique de biso ya suka. Chipoi. Oui. Wana otuna toosisa na biso, yo kose justifie te, oui ou non. Soit tobi non, soit tobi oui, nde toosisa biso wana. Donc olaka ngai wanoka vérité. Je sais, Chipoi, oui ou non, Félix Wazekwa aza motema mabe? Nzambe moto ayebi. A Nzambe o mama Nzambe. Je sais, Chipoi, oui ou non, osali trop mpona Cultura Pays, mais bafuti yo na monnaie de singe? Oui ou non? Oui, oui, oui. Je sais, Chipoi, oui. Oui ou non ke stade ya de Martyr ya Félix Wazekwa ekosimba te parce que bino boza te? Esimba te parce que déjà na boye oyo tozala bomoko, mais tozala ya kokabwana, c'est-à-dire mosapi moko esololaka elongi te. Force na biso nini ngo osala stade wana, parce que oyo balongoli eza mingi kaka bana ntango. On répond nga te, oui ou non? Non, non. Non. Voilà, sikoyo nalingi oloba, nga na otika yo oloba eloko moko, un message particulier, ntango soki ozwa te ya koyebisa président Wazekwa, ex patron na yo, olobela ye mpo na bien na ye mpe avenir na ye mpo na orchestre, okoyebisa nini? Après obakino bato. Ayokaka kaka, ayokaka baconseil ya bato, ayokaka mpe bato oyo bamama oloba, ozo comprendre. Okozwa ezime soki mosala bamapa futima trop, oza boulangerie, jour mosusu omona boye bosali sucré moko boye, jus moko boye, epesa na kati, bato bakimi ezime wana. Ezime wana, ti tokanga dia mpese na kati ya sucré, eza mabe. Motu fa ayoka bato. Koyoka leki koloba. Ve na biso Quadra yembango, napesi mbote na Dekisha, Dekisha de Rotterdam, napesi ye mbote ya Leo Manaja Lukau, Emili Nzemba, mama moziki oyo atusi mpe pele ya mbetolo. Napesi mbote na Dani Kabena, Dani Kabena na kati ya États-Unis, ye na Yuyu Kabuku watu wana. Nabosani te maître Erik Bila, maître Erik Bila oyo yango wana, maître Francis Kabongo, toza na nsima na yo. Josue Takataka Mandefu, napesi yo bambota trop. En tout cas, to bosoutenir biso le 12 août, bana Tshangu, rendez-vous kala mingi. Tozomona babanderole ozomata biso tout na terrain municipal, en tout cas. Très bien. Voilà. Merci, le plaisir a été pour moi de recevoir pour vous Gesac Chipoyi, l'ancien animateur de Cultura Pays, oyo bomoni, totourné mituna, ba question ezalaki ya ngai, ba miano ezalaki ya ye, je crois que euh, alobi nyonso. Alors c'est à vous de tirer la leçon. Merci na bandeko nyonso, merci na Pablo Lemba, na, na Maître John na Suisse, euh, na Congo Suisse, vraiment merci. Merci na Jonathan Kiaku, Kiaku Yaba Jonathan qui était derrière la caméra. Papa Yanganda Ntaba, euh, le commandant du temple, merci beaucoup. Merci na bandeko nyonso internet. Soki ndambo azongi te, tokutani prochainement. Ciao. Ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele, donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo. Boyoki yango, hein? Bisous bisous. Bisous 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 bisous. Eh, bulukutu te ye na Congo Swiss TV bulukutu ça c'est du bio elingi kolakisa ke Congo Suisse TV c'est du bio kuna toliaka ya ya, ya ba chambre froide te vraie information c'est Congo Suisse TV bulukutu eh yoka solo ya Congo Suisse TV ntunga eh. Oui, bana poto, bana bipai nyonso ezwami bino bolanda biso. Vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga na kanisi bozala décider. Hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV. Nagangi bafwe!